Bonjour, bonjour à tous. Topesi bino bambote ebele na tongwa lelo. Toye ko solora masola mboka na biso Congo to lingi mingi. Bandeko, lelo toye na sujet moro au développer ensemble na bino. Toye ko solora isola remaniement au mokonza mboka sali na kata l'armée FARDC. Abandi na numéro 1. A nettoyer chef d'état-major azala ki na moyibi. Il faut bah générer tout au yobaza wana faut bah kanga bang bah arrêter bang bah miyibi le voleur baza ko yiba mbongo ya l'état baza ko teka minduki na ba rebelle et baza tamboka la mbulu o sali bien mo konzamboka ko nettoyer ba konjona nyo surtout kolongo la bango ko débarrasser na bango akamati alongo le chef d'état major wana nommé chef d'état major ya sika na kombo ya Christian Tshiwewe. Oyazaki numéro 1 à garde républicaine a commis numéro 1 à FARDC. Bravo, on a changement wana maître, c'est pas un changement wana te. Okolongola ye ndenge wana te moto a battu yo pendant 4 ans et demi yango yo. A sécuriser libota na yo famille na yo bandeko na yo entourage na yo surtout. Kolongola ye pembeni na yo comme maye musika en tout cas to c'est pas un changement wana na nomination wana mu konja mboka. Toyoka ye te na nzela ya moyibi, toyoka ye te na nzela ya côté Kamanduki à Congo pour ba général Moussa na bongo yango mais ko kamata ko déplacer ko tiene bonga mususu en tout cas to sa analyse na biso to mona ngo bien te pour ba to bazo bunda manduki bazo beta na masasi na kati ya lesse ya Congo na biso bazo luka tete na mokonza mboka to bosa na kangote ba Paul Kagame wana ba Burundi ba Uganda nyo so tuana bazo kwa tete na yo mokonza mboka mi batela dans la montagne nous avons battu là yo comment tu longolie pembe na yo yango to sebe analyse to sebe na changement wana ti hein to sebe na ngote mo konza mboka voilà comme numéro 1 to soutenir yegaka asa Moussa Malamu a nettoyer biso ba M23 wana a débarrasser biso ba M23 et ça la biso ba bien biso peut to sebe là mais ba force tout bengi si wana na kati ya l'est l'armée kenyan ou ugandais ou burundais wana Nabi eloko bazo sala tina kati ya lesse wa. Tina lelo yo changement moko sala mwana ngote tozo kaka makele la baba force mion so tu wana. Eloko moko te changement moko te. Il faut qu'on nettoie bango. L'armée ba rebelle wana M23. Il faut qu'on nettoie bango ko tika bango poussière terrain wana ezongi poussière. Pourquoi bozo retardant? Hein? Ko kamwa. Ko kamwa moko zamboka. Voilà mais c'est to kumbela yango na. Mukonza mboka sa changement na ye. Alongole ba fitol tout ba ki na kata l'armée ba infiltré nyo so tout ba ki na l'armée mukonza mboka débarrasser na bango. Et puis voilà, message en wana. To mona ibinomba la sima, bo sabonimo ebele. Et salam wa bien. Merci to mona ibinomba la sima. Ciao ciao.